Alors, bonjour, comment ça va? Bom dia, tá tudo bem? Mbote. Kombo na nga Chuva. Je m'appelle Chuva. Meu nome é Chuva. Porque tempo de papá com mamã só me chama, só me sabe nome. Ainda não me conhece. Parce que beaucoup de mamans, ils me connaissent seulement pour le nom. Pas encore connaît moi. Lelo naza awa mpona parce que nalingi expliquer makambo oyo bamama na papa ebele bazobinga na nga awa, bazotuna na nga makambo ezoleka na Ngwanju, mpona parce que baafricain mbele balobi ke batindi bavideo, balobi ke bazo biso leta na biso bazobinda na bango, baza na sika kovanda te, baza na hotel ya mpona kovanda te, eza te. Zela nano nalakisi bino nano bavideo oyo batindeli na nga, eh? Tout Paris, tout Pigalle, l'île Saint-Louis, 8 minutes. French song are dancing sous They cannot give us house. They cannot give us hotel. They cannot provide a place we can stay. They are just following us. You see, they are just following us. They don't want us to stay one place. After we have spent 15 days in the hotel, after quarantine us for 15 days, they cannot allow us to stay one place. They didn't give us any hotel. They are still chasing us. Moto oyo azoloba anglais, maloba na ye eza nini? Ye alobi bazopesa bango bahotel te, bazopesa bango bana ndako te, bazopesa bango sika moko mpona kovanda te. Bakoki vanda sika moko te, bakoki telema be na sika moko te. Bapolisi bazolanda bango, bazo seki bango kaka, bango bazo avancer. Sikoyo oyo video mosusu. Omoni bango nyonso bazovanda na sika moko, baza na groupe, baseparataka te, baza vraiment groupe. Nakodima te ke eza polisi bina bayebisi bango bake na bagroupe. Nzela mosusu awa, mosusu oyo eza mama moko avandi na bina na bachamp, na champ ya balabala na zela. Nayebi te soki Guangzhou mokolo oyo eza malili, mais Guangzhou eza nyonso eza vraiment chaleur. Sikoyo eza malili mosusu mpona bashuba. Mokolo ya liboso baclient batindi na nga bavideo, batindi na nga bamessage, babingi na nga mpe balobi: "Shuva, tala baleta na bino bazosala nini mpona biso, bazolinga ko bazobindala biso, bazoyebisa biso kokande na biso boyeboye." Na nga kutu na expliquaki bamama, nalobi: "Tala baleta na biso, parce que biso chinois na bino baafricain toza vraiment groupe, toza bafamille, vraiment tokangami makasi, mpona parce que eza bino moto kosomaka mingi biloko mpa na biso na China. Baleta na biso nyonso balingaka koaider bino, basongaka bino soki bino boza na mamakambo nyonso, baleta basongaka, batindaka ba type. Année oyo omoni ba épidémie oyo eza mpona mboka mobimba, mboka mobimba, vraiment eza vraiment mokili mobimba. Bango nyonso, bato nyonso baza na bamaladi oyo. Maladi oyo mpe ezobanza makasi, bato ebele bakufi mpe. Mais biso leta na biso baza vraiment fort, bakontrolaki yango makasi. Mokolo biso awa ebandi, bato nyonso vraiment bakangami na ndako, quarantaine. Biso nyonso tokoti na quarantaine 2 mois mobimba. Sikoyo ebanzi mpe na côté mosusu bana bino mpe ekɔtaki. Toza vraiment na souci makasi mpona bino. Baleta na biso mpe batindaki badocteur, batindaki mpe banini, ba makina mpona kosala examen. Nayoki balobi ke baconstruit mpe bahospital ba epa na bino kuna. Nayebi te soki bomonaki yango na information na bino ou bien bomonaki te. Nalingi loba bino kaka, biso Chinois jamais tokosala mabe mpo na bino. Makambo oyo eza mpo na nini? Na nga nabingaki moko aza na Guangzhou, ye aexpliquer na nga, omoni moto oyo balobaka anglais, bango bavandaka na Guangzhou, mosusu bakotaki na mokolo biso awa na Chine nano tokangi nzela te, bakoti mais balingi kosala examen te. Siko examen na Guangzhou eza te ke il faut ke ofuta bongo, nsima osali nango. Bango balingaka te, bango bakoti sikoyo, bamoko babombi na hotel. Mpo na nini? Après baleta na biso bayebi nango mpona parce que mutu moko africain moko akufaki, azwaki épidémie oyo, mais akufaki na hotel. Kankisa nano, soki mutu oyo avanda na hotel, asalaki examen te, azotambola na ye, azosolo na ye na bango mpe balingaka kolata masque te, balingaka kolata masque te, bazotambola na bango, balingaka be groupe. Omoni Xiaobei na côté nini wana, Guangzhou, côté mosusu baafricain baza ebele, balinga nyonso kokutana, kosolola. Bino nyonso boyebi mpona parce que liboso biso awa na Chine, épidémie eza déjà na kati ya control, esili déjà. Tika naloba mpenza, esilaki mpenza. Sikoyo bamaladi oyo nyonso ekɔtaki lisusu, iwuti libanda. Sikoyo bango bavandi na Guangzhou, mais bamoni vraiment santé eza grave te mpo na bango, balingaka kokende kosala examen te. Mpo na nini? Bango bakangisiki soki bake sala examen, soki bazwi maladi oyo, il faut ke bafuta bongo mpona kobongisa yango ou bien ndenge nini, nayebi makangisa na bango te. Sikoyo mais kuna na Guangzhou eza ofele, examen oyo eza ofele. Avant ke okoti okesala ba examen, eza bina ofele, eza te ke il faut ke ofuta bongo, nsima osali ba examen. Sikoyo kuna na Because we have de quoi frimer. We have Brassens, Brel and Ferré. We have Bango balingi kocontrôler te. Sikoyo bahotel bakobanga te, bahotel babangi, balingi lisusu kokotisa africain te, mpona mokolo oyo na Guangzhou à peu près déjà 120 itale eza déjà confirmé, baza déjà na doye Venise, baza déjà nango. Sikoyo bato mosusu nano basalaki te. C'est pourquoi sikoyo bato nyonso na Guangzhou bazobanga na bango, ata na nini, na hotel bazobanga mpona kokotisa baafricain na bato ya na ndako. Oyebi ke na Guangzhou mpe bato mosusu basalaka mosala kuna, balouer ba na ndako. Sikoyo bato ya na ndako mpe bazolinga kopesa lisusu na ndako ba africain te. C'est pourquoi bomonaki ndenge wana. Eza te ke biso bachinois tolingaka bino te, tolingaka bino mingi. Biso kutu toza na basoucis makasi na bino, mpona parce que sans bino biso awa tokoki ezala vraiment mosala bien te. Bozosala mabe makasi ndenge bozomemema baafricain. Nazo expliquer bino, mama, eza te ke biso tozomemela baafricain, eza bango. Soki bakoti na Chine, ata oza chinois, ata oza japon, ata oza pays nini, soki okoti awa na Chine, baliboso il faut ya kocontrôler, oya kosala ba examen ya zoto na yo, soki eza bien ou bien eza bien te. Après bakotisi yo 15 jours na quarantaine. Soki oza bien, bakobimisa yo, okovanda na kimia, okovanda na hotel, okovanda na ndako kimia na yo. Mais sikoyo bango bazolinga te. Eza te ke biso baleta na biso baza mabe, parce que leta na biso bazokangisa bachine mobima. Chine bato baza ebele, eza motu moko te. Soki omoni mokolo ya maladi ezalaki na Wuhan, bato ebele bakufaki, na badocteur ebele bakufaki. Eza jeu te, bazomona eza jeu. Balingi lata bamasque te, balingi sala ba examen te. Nalingi tuna soki est-ce que eza ba makambo eza mpenza mabe ba leta na biso basalaki mpona balingi kaka koprotege bato mosusu. Yebisa na ngai Geti. Bonu Kialanda, oza bien? Bon dia Philippe. Nasepeli ke boza awa. Est-ce que ba maloba wana liboso nalobaki boyokaki ou bien boyokaki te? Omoni maladi oyo ebanzaka vraiment na makasi soki okutani na bato ozosolola na bango, soki yo oza na maladi oyo, ekopase moto mosusu facile. C'est pourquoi baliboso soki okoti, il faut que osala nano contrôle na ba examen. Soki oza nango te, bon, okoki vanda na kimia. C'est ça kaka nalingi expliquer bino. Biso ba Chinois tolingaka, sans bino mpe tokozala vraiment bien makasi te. Mais makambo wana bino boyoka, il faut que botala tala mpe mpona nini, mpona parce que awa na Yiwu mpe bato ebele ya étranger baza awa, baafricain mpe bazali. Okoki binga baafricain awa na Yiwu, tuna bango soki makambo nini ezoleka awa. Est ce que awa na Yiwu mpe bazobenda na bango ou bien ndenge nini? Soki balandi mpenza loi biso baleta na biso basalaki, baleta na biso bakoki sala mabe mpona bango te. Mon frère eza verdade, bino boza na nga, nakoki kota kaka. Eza te ke soki naza Chinois nazokotisa kaka na ba gouvernement na biso. Liboso nakangisi bino mpona parce que na nga nasale na bino 15 ans mobimba, eza mokolo te si na expliquer bino. Naza na bafamille moto mosusu kaka bacouleur na ngai eza moto eza mwa différent, mais nzoto mobimba na motema mobimba kaka bino, makila be bino. Mpona soki nazoloba, moto moko mpe ndeke akodima na ngai naza vraiment Chinois kaka mpona na boti awa na Chine. Mais makambo oyo ezoleka mpenza, nalingi expliquer bino mpona boyeba eza mpona nini, mpona parce que leta na biso mpenza baza motema malamu, balingi koprotéger mpe banini bato na bango na baétranger mosusu, parce que na Guangzhou mpe eza kaka africain te, eza mpe na bato ya pays mosusu. Soki oyoki eki alanda. Moi je chante une little French song. Because we have de quoi frimer. Kialanda, oza bien? 好了吗？ We have Boris Vian, Barbara, Gainsbourg, Trenet and Jean Ferrat. 哦。 Because we have 但是人不多呀。 we have Aznavour et Gianni, Beko, Nougaro, Moustaki, Edith Piaf. 那问题是我这不知道怎么分享呀。 Oh oui. 哦，是一个他吗？但是我看不像啊。好，挂了。Ah, Kialanda, eu vou falar mais uma vez na português. Mas eu não falo muito bem português. Fala assim, eu não é chinesa. Sou, Carla é chinesa. Socorro é chinesa. Né? Eu, é africana, porque só saber vocês, sou da família de africana. Não tem nada família, amigo, bem camarada aqui no China. Só tudo é vocês. Este dia, ali no Guangzhou, esse problema tá sair. Tem boa africana tá falar, nosso governamento tá fazer mabe, tá fazer mal. Não queria você ficar mais na China. Mas não é assim. Nosso governamento tá te gostar, tá vou gostar muito. Queria você para vir na China. Só esse ano, esse malade não é fácil. É para tudo. É muito difícil. Essas pessoas ali no Guangzhou, ele não gostei para sair para fazer exame. Nu ke ya ba yi ba controla ten maladi nu ten. Queria só ficar uma sítio com boa de pessoa. Também não queria meter máscara. É por isso que o governamento fica chateada. Hotel também fica chateada. Não queria ele para ficar mais no hotel. Também outro pessoa tem casa. Também tem medo. Porque esse malade, quando você tem todos os prédios, vai ter. Porque não é. Todas as pessoas vão ter esse malade. É por isso esse problema agora da ciência. Eu agora queria só você para saber. Quando não dou entender bem, pode me chamar para falar bem. Muito obrigada. Maintenant, je vais parler encore en français. Mais c'est beaucoup longtemps, je n'ai pas parlé encore français. Je dis c'est ça. Le gouvernement pour nous, vous costez, ouais. Demain, mpona Nzambe abateli bino nyonso. Makambo oyo eleka bango bana be bakoki kane crèche, bokoki ya lisusu na China mpona tokutana lisusu. Mosala mpe ekozonga nango, makambo nyonso ekoleka yango bien. Omoni, vie eza kaka moko. Soki tozovivre, makambo nyonso ekozonga nango bongo. Oyo ekobakisama ebele, chance mpe eza kaka, mosala mpe ekozonga nango. Bino mpenza, il faut bobateli malamu na ndako, kobima te. Soki baleta balobi kovanda nano na ndako, kobima nano te, kozala pressé te. Biso mpe mokolo oyo mpona biso todépendre kaka bino. Soki bino bozokangama, biso mpe toza vraiment bien makasi te. Omoni, kala tokoki kanga baconteneur ebele chaque semaine. Sikoyo okoki omona vraiment une semaine okoki kanga mpenza ata baconteneur mpenza te. Eza pasi, mais toza na confiance ke makambo oyo ekoleka nango. Nzambe aza na likolo, azobatela biso nyonso. Beko Nougaro Moustaki, Edith Piaf, Clo and Johnny. Sikoyo Oui, bien sûr, ce n'est pas du Sikoyo soki boza na ba nini, boza na bato batindaka bavideo oyo, tuna bina motu sa bina motu wana yebisa bango soki baza awa na China, il faut ke balanda bina loi na biso, mpona parce que loi na biso eza ke mpona protéger bato nyonso. Moi, je chante une nuit de frein. Omoni, na Russie bango kutu batia baliao. Oyebi baliao, type chien, banyama wana ya monene azobima na azotambola na bazela, azobangisa babato mpona babimaka na nzela te, mpona bakutanaka na babato ebele te. Mpona nini? Mpona parce que maladi oyo ezotambola na bamopepe. Soki exemple yo ozoloba na motu moko boye, exemple banini, bamai na monoko na yo ebimi dans 1 mètre, ye mpe akozwa nango. Pardon, nameli mwa mai, eh? Et quand les méchants sonnent leur gong, moi je chante une little French song. Ouais. Hey. 我今天15号我要赶着回去，我送这个过去的话，我父亲就直接走，然后现在阿姐她要跟去，那等一下是你去接还是宝妈去接？那我去接吧。那你去接是吧？嗯。阿姐她要跟去的，我跟她说好了，我说你就是跟阿奇带着马尼或者马尼来接，她非得跟我叫她睡一下，然后吃过了她走了。我一会去接他们吧。吃的菜弄好了。嗯。 French song maybe démodé, mais si douce, affreux. Sikoyo ndenge nini bino kuna? French Makambo nyonso ezoleka bien? à l'envie, nostalgique à l'infini. Quand on sait plus where to belong, try for a little French song. French song will take you to. Libreville, tout Pigalle ou l'île Saint-Louis. French song are dancing. 好了吗？ De Bastille ou 我关了吧。嗯。 Because we have de quoi frimer, we have Ça va, lelo nasilisi boye. Soki boza na makambo mosusu bozo comprendre bien nde bokoki binga na nga ou bien botiki ba message na nga na kobinga bino. Tosambeli mpenza Nzambe aprotege biso, makambo nyonso eleka nango, me koexplike mpenza bato nyonso na bino, ba ami na biso ba Afrika nyonso, biso tolingaka bino. Eza te ke tolingaka bino te, tozo vraiment kobingana bino wana, vraiment eza lukuta. Soki baninga na bino bazotina lisusu maloba oyo bazoloba lisusu, tuna bango mpenza: eske basalaki nini? Mpona nini bachinois bazosala ndenge wana? Makambo nyonso eza na baraison. Avant ke oyebi yango bien bien, il faut ke orefe nano. Type na nga, mokolo mama babingaki na nga, balobi ke eza boyeboye, na nga mpe nalobi te, nakodima te, mpona parce que leta na biso bayebi ke biloko na biso ebele ekɔtaka mingi mpenza Afrika, bakoki sala mabe te. Bango kutu balingaka kaka kosunga bino mpona bino kozala lisusu babongo ebele, bapoka na biso mpe babino mpe kozala vraiment kimia makasi. Wana eza ndenge biso tolingi. Sikoyo omoni, na bapays nyonso, soki okoti, il faut ke olanda baloi na bapays wana. Na babino kuna mpe, omoni, mokolo wana elekaki, namoni bato mosusu batindanga bavideo, balobi ke baleta balobi ke il faut kobima te, mais bato bazobima kaka. Après leta basalaki nini? Zela na naluki bavideo wana. Nanga kutu nasekaki makasi. Baleta bapolice bazwi banini, ba libande moko boye, bazobanda kobeta bato nyonso na nzela, na banini arabe, nayebi te soki arabe ou bien pays nini. Bango kuna bato balingi kota kaka na baeglise mpona kosambela. Sikoyo kosambela eza mabe te, kosambela wana eza vraiment kosambela, Nzambe abateli biso. Mais okoki sambela na kati ya na ndako, mpona parce que temps oyo eza mpenza temps moko ya malamu te. Omoni, ata na nini, na États-Unis ti sikoyo bato bazokufa kaka, bato bazwi maladi ezopakisama kaka. Biso awa na Chine esilaki, mais bato bakɔtaki mpona parce que contrôle elekaki makasi te, ou bien bato mosusu bakimaki mpona balingi kɔta na contrôle te, balingi kɔta na quarantaine te. Sikoyo na Chine mpe bakisimi lisusu, eza lisusu liboso esilaki, tozotamba na biso facile. Na bana na biso mpe bapesi deja badate mpona kobanda mosala, mpona kobanda crèche. Sikoyo na province mosusu bachange lisusu badate. Mpona nini? Parce que bato mosusu bauti na bapays mosusu, bayaki na bamaladi. Sikoyo maladi ebanzaki lisusu. Soki maladi oyo ezobanza, biso nyonso tokozala kimia te. Ata bino kuna ba nini, baleta na bino bandimi ke sikoyo bana biso esili, bokoki kende na Chine deja. Siko est ce que bokoki kota na Chine? Bino mpe bokobanga na bino, bokomona acheter Chine, balobi ke eza nano tokoki kende te, parce que biso awa esili deja. Sikoyo toke kuna lisusu mpona nini? Mpona kokufa kuna ou bien ndenge nini? Mpona kozwa maladi? Parce que sikoyo omoni, bapays nyonso eza mpenza connexion, ce n'est pas kokata, ce n'est pas Africa eza Africa, China eza China, ou bien États-Unis eza États-Unis. Biso nyonso tokoki tambola parce que l'avion ezali, makambo nyonso eza, okoki tambola na yo facile. Soki mutu moko aza malade, sikoyo alingi kokɔta na contrôle te, alingi kokɔta na quarantaine te, alingi kolata masque te, mutu moko akoki pepsa stage mobimba. Eza vraiment makambo ya grave. Eza te ke baleda na biso baza vraiment motema mabe, balingaka kaka ba Afrika te. Omoni na Ngwanjo ba Afrikana baza ebele, bakomplikaka bango te banda bana kala. Na Yiwu mpe bato ya Afrika, ba Afrika mpe baza ebele ti sikoyo bazovanda na kimia. Bato mpe balobi liloko te, babendela bango mpe te, balobi mpe mabe na bango te, babeta bango te, basali liloko te. Ebakisimi lisusu eza ebina ya solo nzela nalakisi yo liboso bina esilaki me sikoyo ebakisi lisusu mimene. C'est pourquoi leda na biso na Ngwanju kutu eza makasi mpo na Ngwanju baafrika mbele bina balingi kolanda loi te. Zela moke, nazoluka nano eh. Lelo na ntongo natalaki, namoni ke na China sikoyo eza lisusu ebele. Kewabe mimene sikoyo na China iwuti libanda ikomi deja 1500, ikomi mina deja 1500 mutu. Ese okoki mona parce que leda na biso basalaki mina temps ebele, bato be bakufaki ebele, badokter bakufaki ebele na banini, bachef bamosusu, bachef mpona parce que mokolo ya maladi leta na banini chef na banini baprésident na biso bayebisaki bachef nyonso bake Wuhan mpona kosunga. Bachef ebele mpe bakufaki nango mpona bamaladi oyo. Me sikoyo bango bakati yango, esilaki. Sikoyo ebandi lisusu mpona bato bawutaki libanda. Eske ata yo moko sengo okomona mabe te? Biso sikoyo tozozela, tozolinga kaka leta mpenza bakontrole bato nyonso. Soki bokoti awa na China, okesala ba examen nano, soki ozwi malade mpona parce que mpa na biso na China eza na bacondition. Soki ozwi maladi oyo, soki obombi na yo te, okoki vraiment okoki kozonga vraiment malamu lisusu. Parce que nayebi mama moko, ye azwaki yango me abongi na ye. Mpona nini? Parce que soki condition ezali, soki badokter baza bien, akokufa nango te. Nayebi te mpona nini bato na Ngwanju bazobanga mpona kosala examen. Nazokomprendre vraiment bina te. Nzambe ayebi e. Tozeli mpenza kaka soki biso nyonso vraiment tokontrole biso makasi, makambo oyo ekoleka nango, parce que biso mpe toza vraiment na fatigue mpona kozela. Banda tosali 15 ans mobimba, eza ba année ya liboso nakutani na bafamille na ngai te. Bino tokoki solola kaka na Facebook, na Imo, na WhatsApp. Oyebi ke mpona kosolola kaka na bainternet na kokutana boye eza vraiment sengo différent. Mpona kokutana bino, vraiment naza na sengo makasi mpona parce que famille na nga aye bolingo. Okoki kobesa babege, okoki vraiment kolakisa mpenza bolingo ndenge olingi. Me sikoyo na WhatsApp na baimo, kaka kotinda maloba: "Oza bien? Oza bien? Ndenge nini famille? Baza bien?" Nayebi sante na bino te, liloko te. Ata sante na bino boza bien, me nazoyoka sengo vraiment mosika. Nzambe abatela mpona bino mpe kuna bosilisi bango. Biso mpe bato comme baleta bakataki bavo, bakangaki ba airport, tozozela soki esili comme ça mpona biso nyonso ekozala bien. Ça va, lelo mpe nalobi mingi, nakokata nano. Soki bolingi solola, otindi maloba awa na Facebook ou bien WhatsApp ou bien imo. Na se eza na banimero na nga, okoki benga mpona tosolola. Besa mbote ya bafamille nyonso, bateli bafamille nyonso. Zala boma kimia, zala malamu, Nzambe aza na bino. Vie eza kaka moko, na bandi lisusu, vie eza kaka moko. Bateli nzoto malamu, makambo nyonso ekozonga nango: mbongo, bolingo, famille, mosala, nyonso ekozonga mpenza. Nalingi bino mingi. Ah, namoni bino boza awa, nalingi kutu kokata leso te, nalingi kaka kovanda awa mpona kosolola bino, mais bozotala kaka nga, bozotina nga message te. Tina message soki bolingi te ke na longwe ou bien na.